Nos ennemis aujourd'hui, on peut beau dire toki olobake Barwandais, tokoloba nini, mais nos ennemis bana biso awa. Nyamo aliaka lisangu akobe na kati. Ennemi ya peuple congolais, un nom. Aujourd'hui, je pense que il n'est plus important ya kotanga komona. Et pourtant nakoba peuple congolais esika nyonso azali ayebi ete moto alingi mpasi na ye, ayebi ye. Ils sont venus ici en 97, bakana eloko te. Nde esika ngo ya komona peut-être baa banyama, baa bato te. Baya na 97, ata lopango na bibo ezalaka te. Baya na 97, ata Peugeot baaka nango te. Mais lelo oyo, grâce à makila peuple congolais, grâce à bibembe ya peuple congolais, bango nde bango bamillionnaire. Lelo économie ya mboka Congo eza na maboko ya baindividu. Lelo soki okende na baentreprise nyonso ya Balibanais, kende overifie mwa ba deuxième personnalité, troisième personnalité, baactionnaire numéro 1, 2, ce sont ces gens là bayaki na 97, bayaki na eloko te. Mobutu aloba eloko moko: le président de la République n'est pas un magicien, à lui seul ne peut rien. Vous voyez, mokonzi ya mboka akobeta na bango na kati kuna. Biso mpe toya kosala éveil patriotique. Peuple ayeba te moto alingi malheur ne eza mokonzi ya mboka te, mais moto alingi malheur ya peuple congolais eza l'homme de Kingakati. Nde na boye nakoloba eza l'homme de Kingakati, okondima te. Lorsque baréfléchir na bakabale na bango, ils se sont dit, parmi les candidats bazalaki base servir na mwa mwana oyo abandaka koya infiltrage epa docteur Etienne Tshisekedi, Martin Fayulu. Pourquoi? Parce que bataki ete Kamera aka crédible te. Martin Fayulu s'est déguisé en ange de lumière. Toleka na nzela nani ya Martin Fayulu Madidi alias Aboubacar. Oui, alias Aboubacar. Nde na boye batali, balobi Martin Fayulu kwa na base te, facilement toki kosala, toki komanipuler, parce que connaissant baorigine ya Martin Fayulu, trahir ekoma momesano ya vie. Martin Fayulu kotrahir eloko ndenge alobaka bonjour na ntongo. Martin Fayulu, c'est-à-dire omoni Martin Fayulu ya ndenge olengaka alobaka ke Kamere, il dit Kamere, il est sincère lorsqu'il dit que bonjour. C'est ça avec Martin Fayulu. Martin Fayulu, il est sincère lorsqu'il dit que bonjour. Ndeko Alvin, to sans plus tarder, tika ete tobanda masolo na biso nanu na oyo etali nanu le pouvoir en place, parce que ezali UDPS nde ezali na pouvoir pendant 37 ans. Lit bozalaki na kati opposition, et puis lelo oyo pouvoir ezali na ngambo ya UDPS. Na ndenge boleki biso état de droit, le peuple d'abord, kasi toakomona le président Fatshi aprometaki biso ntango asalaki badiscours na ye na Buni, alobaki il est prêt à sacrifier sa vie pour l'intérêt de la nation. Kasi toakomona insécurité ezali toujours kocontinue du jour au jour. Pour preuve, tokoki koyoka histoire ya bamilice eutaki kobima, tout ça, baaccusation autour de l'UDPS. Ndeko Alvin, mekana koyambolela biso to koexpliquer biso qu'est-ce qui se passe. Merci madame. Peuple congolais, landanga na bokebi. Lelo insécurité tozomona na est ya Congo to mpe na baprovince mosusu a un nom. Vous savez, le problème, c'est quoi? Au sein de notre armée, nous avons maintenant des commerçants. Au sein de notre armée, nous avons maintenant des politiciens. Alors madame, allez-y comprendre que moto atikala kozwa formation te, ayeba mosala ya armée eza nini, bozwi ye parce que abomaki moto. Votre façon ya koremercier, bozwi, bopesi ye poste ya général to colonel. Pensez-vous que moto wana soki aye akosala mosala ya armée? Akosala te. Ayebi ke eloko esali ye akoma wana eza comex, ayebi ke eloko esali ye akoma wana eza dia lelo. C'est ce qui se fait que lorsque bozomona bainsécurité de jour au jour au sein ya est ya République démocratique du Congo, eza à cause premièrement ya manque ya formation et puis manque ya baobjectif, et puis de deux, parce que nous avons des généraux qui sont jusqu'au jour d'aujourd'hui au service d'un monsieur XY obino nyonso boyebi, le monsieur de gauche. Alors tellement que ce monsieur n'était pas prêt à laisser le pouvoir, parce qu'il azwaki Congo lokola otage, lokola bien privé na ye, lokola Léopold D na azalaka na Congo. Alors amoni que peuple s'est imposé, peuple a décidé, oui, que non, que tu veuilles ou pas, nous allons nous prendre en charge. Et tellement qu'il n'était pas prêt à laisser le pouvoir, peuple s'est imposé et il ne savait plus quoi faire. Il s'est vu dans l'obligation de faire quoi? De laisser la voie démocratie s'anime et s'exprimer. Mais pendant ce temps-là, le roi Baroba Messa n'a pas carte A, plan B na ye. Non, moni ba plan B na bango nde bakosala. Souci na bango eza obe moko. Ya kodiscréditer UDPS, ya kotalisa na mokili mobimba ke UDPS aza incompétent ya kogérer mboka, alors qu'en réalité eza bongo te. Puis deuxièmement, madame, l'insécurité eza moko ya biloko ekosala ete pouvoir na bango oyo bazwa na nzela ya moyibi, na nzela ya pasi, ya kosécuriser baintérêt na bango. Pourquoi je suis en train de dire ça? Ces gens là savent qu'aujourd'hui, si nous avons un pays indépendant, nous avons une justice indépendante, bango nde bakozala bato ya liboso ya kosani, ya kozala inquiété. Voilà pourquoi bakogérer na mitu na bango, bakogérer na bozwi na bango ya kosala nyonso to ya komona bainstitution ya mboka ngambo ya Est ezala na kimia te, parce que ça profite à leurs intérêts. Voilà la raison pour laquelle. Mais mpo na rencontrer question na madame, nous sommes sans ignorer Félix Tshisekedi asukaki kobe na maloba te. Lorsqu'il a promis, c'était une promesse électorale, mais ntango azwi pouvoir, tomonaka yango, asala adevança QG na Beni, c'est là où il a fait l'annonce. Mais biso nyonso tomoni badongolo miso, po ete bango bayebi ete bango bavivaka na instabilité ya Est. Oyebi ce qui s'est passé? Lelo chauffeur ya chef de l'État, toyebaka te soki akende. Toyoka bamisusu babakaka na Rwanda, motoka ya mokonzi ya mboka toyebi te ekende. Tout ça pourquoi? C'est ce qui prouve en suffisance que nos ennemis aujourd'hui, on peut beau dire toki olobake Barwandais, toki oloba nini, mais nos ennemis bana biso awa. Nyamo aliaka lisangu akobe na kati. Ennemi ya peuple congolais a un nom. Aujourd'hui, je pense que il n'est plus important ya kotanga komona. Important na koba peuple congolais esika nyonso azali ayebi ete moto alingi mpasi na ye ayebi ye, moto alingi nzala peuple congolais ayebi ye, moto aza kotirer baficelle derrière insécurité Est, peuple congolais ayebi ye. Ils sont venus ici à 97, bakana eloko te. Nde esika ngo ya komona peut-être baa banyama, baa bato te. Baya na 97, ata lopango na bibo ezalaka te. Baya na 97, ata Peugeot bayaka nango te. Mais lelo oyo, grâce à makila peuple congolais, grâce à babibembe ya peuple congolais, bango nde bakomi bamillionnaire. Lelo économie ya mboka Congo eza na maboko ya baindividu. Lelo soki okende na baentreprise nyonso ya Balibanais, kende ovérifier mwa ba deuxième personnalité, troisième personnalité, baactionnaire numéro 1, 2, ce sont ces gens-là. Bayaki na 97, bayaki na eloko te. Mais ça m'étonne de voir que motema mabe na bango bako, c'est-à-dire oyo bayibi déjà peuple congolais, moi j'ai comme l'impression eya kosuffire bango te, eya kosuffire bango te. Et moi, je pense que nous sommes en train de compatir na bandeko na biso ya Est. Nde omoni bitumba biso tokoya butu mpe moi, tokoya mpo na esengo te, tokoya te mpo bamona biso, mais tokoya kotalisa lolenge ya solidarité na biso na bandeko na biso ya Est, parce que Tshisekedi alakisa biso lutte moko non violente. Tshisekedi alakisa biso te kosimba minduki. Et puis, d'une manière ou une autre, tokoya, toya mpe kointerpeller indirectement mokonzi ya mboka, bien qu'il est issu de notre famille politique. Mais tant toyaka koloba, eza mpe lolenge na biso, parce que Mobutu aloba eloko moko: le président de la République n'est pas un magicien, à lui seul ne peut rien. Vous voyez, mokonzi ya mboka akobeta na bango na kati kuna, biso mpe toya kosala éveil patriotique. Peuple ayeba te moto alingi malheur ne eza mokonzi ya mboka te, mais moto alingi malheur ya peuple congolais eza l'homme de Kingakati. Nde na boye nakoloba eza l'homme de Kingakati, okondima te. Nde na boye eloko ekoki kosala ete mokonzi ya mboka akoka kotenir ferme mpe tolonga bitunga oyo ezali solidarité ya peuple congolais. Il est un grand temps que le peuple congolais et tous partout na bangambo nyonso tu ya ekolo na biso Congo bazali baseliguer derrière le président de la République, parce que solidarité na bango nsima Félix Tshisekedi ekoaffaiblir banguna. Parce que peuple congolais, à un moment donné, madame Josephat, peuple congolais esengeli atika kose sous-estimer, parce que lelo alternance oyo tokovivre a un nom. Cette alternance a un nom, le nom, c'est le peuple congolais. Eza détermination mpe volonté ya peuple congolais komona ete situation ya Congo esengeli echanger. Nde eseki lelo tozwa mokonzi ya sikoyo akoincarner changement. Nde na boye na akobelela peuple congolais acomprendre responsabilité na histoire ya mboka na biso. Batika responsabilité pa Félix Tshisekedi te, mpo soki lelo Félix Tshisekedi azali, ezali bango nde balingaki azali, parce que ni tete volonté ya peuple congolais, détermination ya bango, ndeko Kabila ngai azaka wana. Mais grâce à détermination ya peuple congolais nde lelo ndeko Kabila acéda pouvoir, alungwa. Peuple congolais asanctionné, mais lokola adongolo miso, lokola souci na ye komona peuple congolais asouffrir, atikaki moto akangi ba institution nyonso na se, mpo andimisamaki ete soki natiki ba institution nyonso tu, ekozala nde bonheur mpe changement peuple congolais nde korêver, bakosala, bakovivre yango. Na boye lokwaki na souci ya kocéder pouvoir dans la totalité te, lokola ye pendant tout ce temps azalaki na mboka, azalaki obe kocréer inconscience na mitu ya peuple congolais. Nde omoni ntango peuple congolais bakendaki na baélection, beaucoup plus bayaki focaliser na élection présidentielle. Vous voyez? Et ça profitait aux ennemis du peuple, ça profitait na baennemi ya changement. Babi bon, lokola peuple congolais akolela be mutu, lokola bango miso na bango batie na mutu, biso tocéder na biso mutu, mais tokanga bainstitution. Nde lelo oyo inconscience oyo bango basemaki na mutu ya peuple congolais, nde lelo ekomi kozongela bango. Ondimisami ete lelo soki tokei su na moponami, peuple congolais akovote ndenge avote badéputé ya loyenge? Akovote te, parce que lelo peuple congolais a compris que pour diriger ce pays, esengeli kaka te kopona mokonzi, esengeli mpe kosala bachoix ya malamu na niveau ya baassemblée, esengeli kosanctionne badéputé. Omonake député moko aza conscient, ayebi ke non, nayebi ate eloko tosala kuna te, tokolala bapongi, ma akozwa courage ya kodémissionne te. Vous voyez, c'est-à-dire, nous avons des politiciens oyo baza kose servir na mpasi ya peuple congolais mpo baatteindre baobjectif na bango personnel. Parce que moi, je ne sais pas comprendre, madame. Yo moko oleki na TV, olobi depuis bokota muna ezalaka qui sont pour, qui sont contre, mais ozo continuer kolia mbongo. C'est-à-dire, tu es conscient, olobi ke non, bosalaka eloko te. Mais messi, à un moment donné, au nom de la dignité, au nom ya respect ya mission peuple congolais epesaki, qu'est-ce que tu dois faire? Tu dois démissionner. Esengeli obima, parce que eza escroquerie. Yo moko oza conscient ke ozolia mbongo oyo mosala oyo bapesaki kosala, okosala te, mais ozoseka, ozokontinue kolia mbongo, okosaka nane. C'est ça, je pense que nde mosala biso tokosala l'éveil. Nous venons pas ici dans le souci de blaguer. Toa kotalisa peuple congolais responsabilité ne pour que dans les années qui viennent, lorsque nous allons aller aux élections, peuple congolais a voté moto te po amemelaki saki ya loso, peuple congolais a voté moto te po amemelaki ye savon na liputa. Pourquoi? Parce que ntango yo okopesa motu voix mpo amemeli yo saki ya loso, ntango ye mpaki na Assemblée nationale, mwa asala oyo bino botindaki eza te. Pourquoi? Parce que akondimisama ete eloko esali avanda na assemblée wana ezali saki ya loso apesaki yo. Il s'est dit: bon, moi et vous, nous sommes plus redevables, parce que eloko esali oyo vote nga eza mpo nayelaki yo saki ya loso. Banani oyo bamemeli biso mentalité wana? N'est-ce pas ce sont des gens de gauche? Ce sont eux, bango nde bayeli biso mentalité wana. Pourquoi je vous dis ça? Parce que pendant 18 ans bagéra pays, batikala jamais koluka korencontrer volonté to attente ya peuple congolais. Ils nous ont appauvris parce qu'ils savaient que soki babongisi social ya peuple congolais, à ce moment là bakozala lisu na même te likolo ya peuple congolais. Alors, qu'est ce qu'il fallait faire? Lokola pouvoir na bango yaki na nzela peuple te, moto azwi pouvoir na nzela peuple te, okanisi akosalela peuple? Akosalela bato basalaki avanda na pouvoir te. Ntango peuple akolela, ye akosatisfaire nde bato basalaki nini? Basalaki avanda. Ndomoni baaffaibli peuple congolais, baaffaibli peuple congolais. Sikoyo ntango baye tokenda maponami, bacomprendre que peuple a souverain, sachant que pendant 18 ans bagéré mboka, batikaka kozala redevable face à peuple te, batikaka kosala eloko moko te mpo na peuple congolais. Qu'est ce qu'il faut faire? Bayebaki discours akoya nango te. Discours ya malonga esengaki saki ya loso, discours ya malonga esengaki liputa, discours ya malonga. Pourquoi? Parce que bayebi ete libumu ya nzala na nzala kopesa nga voix mpo ana eloko akolia te. Nde omoni bakie na ensemble, malgré peuple akolela, nzela eza te, bamai eza te, courant eza te, ekotala bango te, parce que abi ngai nakei kuna mpo napesaki osaki ya loso. Ngai asalaki commerce te, natekeli osaki ya loso. Soki napesi osaki ya loso 10 $, ngai nakie kuna, il faut nazwa bénéfice wana yaki capital. Ntango apesi yo saki ya loso, apesi yo savon, yaki nde commerce akosala te. Apesi yo, akozela bénéfice. Bénéfice ya nini? Basalaire baakozwa 6 000 $. Madame, comment pouvez-vous comprendre? Nous vivons dans un pays oyo député, ngai andimisami amwa mosala oyo ngai yo totindi ye mpo ake kolobela biso, mais moto wana akolia bien, akolata bien koleka ngai kolo, koleka ngai patron. Moto yo opesi mosala, yo kosepela ete ndenge wana chaîne oyo boye bwana chaîne na bino, patron na bino akosepela ete ye apesi yo mosala, yo komi kotonga bandako, yo komi kolia bien, okomi kotinda bana na poto, ye azobe na vie ya souffrance. Est ce que oyo ndimisami ete patron wana mpenza akotika osu na ebonga wana? Ekotalisa ete bakenda kuna na objectif ya kosalisa peuple congolais te, bakenda kuna na baintérêt na bango personnel. Nde omoni lelo, lorsque le peuple congolais pleure, pour eux ça les importe peu et il s'est dit: biso tosalaki d'ailleurs part na biso, topesaki bino saki ya loso, biso mpe soki toke kozwa bénéfice na biso. Nde na boye tokointerpelle le peuple congolais à comprendre des responsabilités na ye na makambo etali maponami. Mais malgré ça, ndeko Alvin, dossier milice wana, bakoakize bino UDPS, parce que oyo azali chef ya maison civile aremplaçaki Gérard Mulumba, akodémentir yango, mais akotambola ke bakoakize. Bino na UDPS nyonso wana ezali kaka bangunia ya peuple to ndenge? Madame, ceux qui sont faibles en esprit, ce sont ceux-là qui vont accepter ces histoires-là. Tovanda na mboko, banani bayeli biso bakuluna na mboko? Ya bandeko wana te. Tovandi na mboka oyo, banani bakotisi bakuluna na police? Eza bandeko wana te. Tovanda na mboka, tomoni Kanyama bandi opération ya bakuluna. Tomona na baquartier mosusu bakozwa kuluna, akomi kotravailler en connivence na bapolicier mpo batraquer bakuluna mosusu. Et plus loin, bapesi bango formation te. Ale, bazwi bango, baseni bakotisi ye na la police. Tovanda na mboka, banani bamema bamilice mpo bakende kosaccager baéglise catholique? Eza bango te. Mais pendant ce temps-là, est-ce que c'était l'UDPS qui est au pouvoir? Non, on était à l'opposition. C'était un bon moment pour nous à kosimba minduki mpo tobotola pouvoir, mpo na kotala mpe boye, kotala constitution, bazwa mpe pouvoir na nzela ya baélection te. Okomona bavandaki na bango mpe kaka na kanza. Ezalaki le bon moment pour l'UDPS ya kosimba minduki mpo na kobengana bango. Tosala yango te. Pourquoi? Parce que Tshisekedi nous a montré une lutte non violente. Et lelo UDPS na pouvoir, bakosimba minduki mpo babundisa nani? Mpo babundisa nani? Parce que towana bango, manke bayaki na ministère ya Justice, bazwi défense, tokobeta bango, bazwi palpite, bakomi kobimisa bastratégie na bango nyonso, tous les 24 stratégie oyo baélaboraka na souci ya kodéstabiliser pouvoir oyo eza koincarner changement. Lelo mbilinga mbilinga ekotika na bango nde tokosimba minduki. Mpo ani okotala, okomona ezali lolenge ya momesano ya bandeko ya FCC. Nde na boye na koinsister sur le peuple congolais: à un moment donné, nous devons lire l'histoire de notre pays, parce que un être humain akonégliger histoire, balokola moto ebembe. Histoire no nde kopermettre yo oréencadrer batirs na yo dans le futur. Ozomona bato bakondima bozoba wana, ce sont des gens qui sont faibles en esprit. Mais tout patriote, tout Congolais oyo amoni lita Tshisekedi pendant Tshisekedi azalaki vivant, eza mpasi andima biloko wana, parce que le bon moment pour l'UDPS ya kosimba minduki eyaki ntango tozalaki na opposition ya papa Tshisekedi. Ntango Rwandais onani, comment il s'appelle encore, le président rwandais Kagame aya, ntango akopesa témoignage, qu'est-ce qu'il avait dit, madame? Otala yango te, abi nabombela docteur Etienne Tshisekedi minduki, nakopesa minduki mpo abengana pouvoir Kabila. Docteur Etienne Tshisekedi ayebisaki nini? Ma lutte est non violente. Et lelo UDPS akosimba minduki mpo abundisa Tshisekedi? Non, madame, eza baennemi ya peuple. Le problème, c'est quoi? Bandeko wana bamesana na système nini? Ntango tokei na gouvernement ya coalition, la coalition, dans la définition, c'est l'attente d'un ensemble pour combattre un ennemi commun. Eloko peuple congolais esengeli ayeba, parce que certaines personnes bainterprétaka. Malgré cela mpe, ndeko Alvin, wakoaccuser bango, olobi baaccuser régime passé pendant 18 ans na bango, bali bato moko boye bali koluka kaka malheur ya président Félix. Mais kasi président Félix basali coalition kaka na bandeko wana oyo bino lelo boya kokondamner. À quoi sert coalition yango? Parce que na kati ya coalition, bino na bino, surtout na kati ya baparti politique, boza na baentente te, mais entre autres na ndenge na niveau ya likolo mwa boyokani ezali. Parce que coalition yango eza pourquoi? Madame, le président de la République asala, président Tshisekedi aloba yango, la coalition entre l'FCC CACH eza accident de parcours. Na lolenge mosusu angai koloba boye: soki FCC asemaki inconscience te na peuple congolais, mais biso tokokaka kovanda na bandeko ya FCC mesa moko te tosola. Parce que lelo oyo, les gens accusent Tshisekedi sans pourtant maîtriser la constitution. Omoni esika bato ya FCC baka na momesana komanipuler peuple congolais, parce que bayebi ete pendant bayaki na mboka oyo, balingaki peuple congolais ayeba te, connaissance ezala na motune te, mpo soki peuple congolais akotisi connaissance, moyen ya koexploiter peuple congolais ekozala te. Nde omoni parmi barichesse oyo Kongo yaka nango, bandeko wana bayela biso richesse mosusu nanga nini? Antivaleur. Bayela biso barichesse mosusu nanga nini? Abendi tiroir. Ce sont des richesses qu'ils nous ont apportées. Tu n'as pas compris quand je dis abendi tiroir. Tu n'as pas compris. C'est pour te dire quoi? Les gens de l'FCC, pendant tout ce temps, bagérer mboka pendant 18 ans, bamesanaki kokanga bato arbitrairement. On pouvait t'arrêter parce que tosaka émission mpo totangi Kabila, on vient t'arrêter. Alors lorsque tokei na gouvernement coalition, parce que Certains peuples congolais étaient inconscients, pas parce qu'ils voulaient être inconscients, parce que M. Kabila, l'inconscience du peuple congolais, jouait à sa faveur. Certaines personnes bavota badéputé ya FCC, bapesa bango majorité. Kolandisama régime présidentiel oyo toa nango, ekoloba boye: moto aza na pouvoir, aza na majorité na niveau Assemblée nationale, nde moto aza na mokakoso to na makoki ya koconstituer gouvernement. Nde na boye esali ke biso UDPS CACH tozwaki obe na niveau ya motu, na niveau ya badéputé, tozwaki na badéputé mingi te. Bandeko FCC nde bazwaki badéputé ebele. Nani nakota badébat te, badéputé fabriqué ou pas, certains députés de l'FCC ont été votés par l'inconscience. Ouais, moto lokwa papa Molière aza parmi bato oyo aprofitaki na inconscience ya peuple congolais mpo bavote, mpo Molière asala campagne tatikala kolakisaki ayaki moto ya FCC. Ka ntango abimi député, nde toyei kodécouvrir ayaki moto ya FCC. Ozomona, voilà, FDC, FDC wana obekaka kobombama. FDC, mbongo basala campagne bazwaki epa ndeko Kabila te, azanga mbongo epa ndeko Kabila. Nde na boye sikoyo, lokola bango bazwaki majorité, bakokaki mpe kosala gouvernement na bango ya cohabitation, c'est-à-dire bino CACH bozwi moto présidence, biso tosala gouvernement na biso. Mokonzi ya mboka atala bato bagérer mboka pendant 18 ans, alors que bayaki na bainstitution nyonso na maboko na bango, batikali jamais korencontrer tant un peuple congolais. Et aujourd'hui, moi qui incarne le changement, je suis à la tête du pays, je dois encore laisser ces gens-là constituer un gouvernement de cohabitation. Lorsque je vais échouer, l'échec de ce gouvernement, c'est Tshisekedi qui sera redevable. Parce qu'il est le seul qui a été voté dans le suffrage universel direct. Il s'est dit, pour l'intérêt du Congo, dans le souci de voir que le peuple congolais a retrouvé honneur, j'accepte de se mettre avec le méchant. Pas pour que ba continuer na ba petite na bango ya momesano, mais pour ba nini, ba changer. Nde Tshisekedi andimaki tovanda na gouvernement coalition, pas mpona UDPS azala bénéficiaire to UDPS atonga mapango, non, c'était kovanda na gouvernement coalition na souci ya korencontrer attente ya peuple congolais, parce que bango nde bazwaki majorité. Nde na boye toye na coalition. Mais sikoyo, lokola bango bazalaka en service à une autorité morale, vous voyez la différence? Tshisekedi est au pouvoir au service du peuple, sachant que son pouvoir vient du peuple. Mais et ils sont à l'Assemblée nationale par la volonté d'une autorité morale, madame. Pensez-vous que ces gens-là vont travailler en détriment du peuple? Satisfaire bien moto asai bango bavanda wana. Yo mona baministre mosusu te basinisa bango déjà badémission, yango banome akane ministre ya coalition wana, mais akadi na démission. Donc jour akotambola kaka en ya volonté politique ya autorité morale, a démissionné. Vous voyez, c'est ce qui à la base ya baquerelle, j'allais dire, ya UDPS na FCC, parce que UDPS alingi to travailler pour l'intérêt du peuple, mais evel asali que to travailler pour l'intérêt d'une autorité morale. Dis-moi, ndeni tokoyokana, tokokana ndeni? Nde na boye tondimisami ete bandeko wana ti lelo, c'est comme si bakocomprendre te que bakokoka kotanga basigne du temps te. Vous voyez, nde na boye nayebisi yo ke bandeko wana nde mutu bamemela biso ba antivaleur. Pourquoi? Lorsque tosali gouvernement coalition, bango bakanisaki ete bakomanipuler Tshisekedi. Pourquoi? Parce que bazwaka déjà bainformation, bainfiltraka déjà UDPS par intermédiaire ya baBruno Tshibala, basami Badibanga, bangubake bazalaki bapion na bango, bande kopesa bango bainformation comment manipuler l'UDPS. Voilà pourquoi, lorsque l'UDPS est sur pouvoir, ces gens là sous-estimaient Félix Tshisekedi. Yo bosani ya ndeko mona Makala alobaki, s'il est garçon, qui fasse quoi, qui destitue, si c'est là, il avait dit un terme, à dissoudre ensemble. Olanda ndeko moko ta koloba na etandoki eke non, Félix Tshisekedi ayaki candidat na bango. Il disait ça pourquoi? Parce que batindelaka déjà UDPS bainfiltré. Les Moubake, les Bruno Tshibala, les Sami Badibanga. Alors lorsque Tshisekedi a eu pouvoir, pour eux, bande sous-estimer Tshisekedi. Pourquoi? Parce que, bah, au sein de leur famille politique là-bas, il y a des gens qui sont venus de l'UDPS, qui connaissent le fonctionnement de l'UDPS et facilement bakokoka contrôler le pouvoir de Tshisekedi. Pourquoi? Parce que Kabila savait qu'à côté de lui, il y a Bruno Tshibala qui vient de l'UDPS. Kabila savait qu'à côté de lui, il y a Moubake qui vient de l'UDPS. Vous voyez? Et bizarrement, babosani ete omoni mwana maître. Maître akozala kopesa bino nyonso tuku awa, akolakisa bino nyonso trois prises, akobomba deux prises ya. Ya ye nde bilo Tshisekedi asalaki, akolakisa bamubake nyonso ba 3 prises, 2 prises, akobomba 2 prises. So bazongi na Félix Tshisekedi na palais, asali, apesi ye. Nde omoni sikoyo, ntango toye na pouvoir ya coalition, babandi bamanigances na souci ya kobloquer espoir ya peuple congolais ebandi econnaître. Tshisekedi aappliquer sikoyo politique oyo papa ande kolakisa ya ndako, aplikele bango politique oyo te. Papa ande kolakisa bango to bando vanda, baBruno Tshibala, bamubake, bamavungu, bane te. Tshisekedi andi sikoyo koappliquer politique oyo papa Tshisekedi ande kolakisa na ndako. Ntango mama Marthe aosala matembele na pondu, alakise mwana: "Zwa prise, zwa prise." Abandi koappliquer, ekotisi mbilinga mbilinga na camp ya FCC. Nde omoni bakomi kobimisa baprise na bango oyo 24 stratégie na bango, bango kobwaka yango en désordre. Sikoyo ntango lokola bamesanaki na momesano ya justice ya deux poids deux mesures, baconstater que malgré ba na ministère ya justice, mais politique oyo Tshisekedi akomi koappliquer eza politique ya ndako. Nde bamemeli biso baantivaleur. Comment discréditer les gens qui viennent éclairer l'opinion? Lolenge nini tokoki kosisa crédibilité na bato oyo bakolamusa changement na mito ya bato? Il faut kotindela bango abendi tiroir. Ndomoni biloko basala évêque Pascal Mukuna. Okomona tovanda na bino, yo omonaka makambo oyo keno mwasi azwi video, mwasi yo ndenge oza na mama, ondima kibo mwasi ni omonani na miso ya bato, epo oleki na TV, obandi kobetela yango mpe tolo, okosenga bafuta yo. Eza momesano oyo bato wana bamemeli biso, ezali momesano bayeli biso. Lelo mabe ekomi malamu. Pascal Mukuna prendre conscience. Nalobi na yo, ngai nayebi te ke ezalaka évêque Pascal Mukuna, parce que évêque, c'est à qui j'ai beaucoup du respect. Nazwa ata ya kosola ne makambo wana, ngai nakondima oyo évêque ayebisi nga, nakondima oyo bango bakoloba te, mpo omoni moto ya lokuta ata koba mamba so mo ondima ya te. Nakondima makambo oyo évêque ayebisi nga. Évêque ayebisi nga: "Mon fils Alvin, nakolakisa ya photo." Ntango nakende kokutana ye, bokoelise nde bokomona ya photo. Ayebisi nga: "Mon fils, ce n'est pas moi, ce sont des ennemis oyo bakosupporter changement te." Les gens peuvent accuser: "Oh, évêque aliaki na bango, évêque asalaki boye." Mbongo évêque aliaki eza mbongo bango bayaka na yango. Yebisa ngai, ntango Joseph Kabila aye na papa na ye Laurent Désir Kabila, bayaka na Kinshasa, bayaka na bamala mbongo, eza mbongo bazwi na Congo te. Soki Joseph Kabila aza congolais, évêque aza congolais, Congo eza bien commun te. Soki évêque alie mbongo ya Congo, nde ekomi problème. Et puis le problème, c'est quoi? On dit un imbécile, un imbécile, c'est celui qui continue toujours à faire le mal. Soki évêque lobi avanangi na bango, aliaki na bango, eke lelo acomprendre ke na nde kolia mabe, na bande kolia mpo na ngai mo peuple congolais nde kolala nzala, lelo adécider que non, asoutenir moto aza koincarner volonté ya peuple. Soki bino mpe boya na démarche wana, mpo bondimisamaki ete boyaki na coalition mpona korencontrer tante peuple, pourquoi bokotindele abendi tiroir? Pourquoi? Nde nayebi so ke parmi bahéritage oyo Kongo yaka nango, coltan, cuivre, diamant et consort, les gens de l'FCC bamemela biso héritage mosusu: ce sont des antivaleurs. Ce sont eux qui nous ont amené des kuluna. Bazwi bakuluna oyo, batindi bango na bulo angenga, bayaka lisusu kende na angenga, okomona kuluna. Lelo bakuluna bango nde bakoti na baarmée. Nde omoni le chose que est négligé, légèreté, bande kozwa bakuluna, bakotisa bango baarmée. Nde ozomona lelo ezocréer baimpunité na niveau ya la police. Okomona kuna policier moko abomi motu, policier kuna asali bo. Soki olandeli policier akobeta masasi, alanda formation te. Soki olandeli ye bien, baorigine ayaki na ekuluna. Mais na souci ya kodétruire peuple congolais, bazwi, bakotisi ye. Siko madame, moto atikala kozwa formation te, moto amesaka kokata moto machette na facilité mpo azwa mbongo, soki akutani na yo bosiko asi monduki akobikiso. Vous voyez, ezali moko ya héritage oyo bandeko wana bamemeli biso. Omona monoko na biso tokoutiliser toujours bandeko. Pourquoi? Parce que nous, nous considérons que ces gens là malgré nyonso bakosala, tokondimisama ete baza bandeko na biso congolais. Tokoki kosepela te ndeko na yo omona ye asala nini, akufa na mabe. Ndomoni ntango toya koloba, ce n'est pas parce qu'on a un problème avec les gens de l'FCC. En dépit de tout, ce sont nos frères, mais nous voulons interpeller nos frères, va comprendre que la responsabilité, le changement que nous voulons vivre dans ces pays ne va pas venir qu'au travers de Félix Tshisekedi. Bango pe, bana part à responsabilité. D'ailleurs, Tshisekedi a gracié bango abi boye. Oh, nyonso tout boyiba. Tosali nini? Tolimbisi. Mais pour l'intérêt à unité nationale, pour l'intérêt à Congo, j'accepte. De fermer mes yeux au-delà de 18 ans oyo bopiller Congo. Mettons-nous ensemble, travaillons pour l'intérêt du Congo. Voilà pourquoi Tshisekedi aloba que je ne vais pas fouiner dans le passé. Fouiner dans le passé, c'est parce que Tshisekedi avait compris que malgré bayibi peuple congolais eza mingi, malgré bayokisi peuple congolais motema mpasi eza mingi, mais oyo mpe Congo etikali nango eza lisusu mingi. Mpo na intérêt ya kimia ya Congo, tosala nini? Tokanga miso. Cette fois-ci, moi, je crois que vous avez compris que obande kosalaki mabe, parce que ndeko Kabila ye moko atubela avua. Ndeko Kabila alokola chrétien Adam. Epuka nabenge chrétien Adam. Ndeko Kabila conscient que ye mpe aza na responsabilité ya ndenge Kongo ekufi. Ntango abandi kosala point de presse na ye mpo aexpliquer lolenge agéraki mboka, oyebi eloko asala? Oh, ce n'était pas moi, c'est parce que je manquais les 15 personnes. Et le ndenge mona Adam te. Adam, qu'as-tu fait? Seigneur, c'est pas moi, c'est la femme que tu m'as donnée. Ok, ndeko Kabila, ce sont des 15 personnes que tu manquais. Et bizarrement, si ndeko Kabila voulait changer, pourquoi lors ya gouvernement ya coalition, ndeko Kabila akotinda biso beka 15 no ya bato oyo basunga ye te abongisa mboka? Donc omona boyeke ndeko Kabila a une part de responsabilité na blocage oyo tokomona na Congo. Okomona, donc omona, à chaque fois lorsque nous parlons de monsieur Kabila, c'est pas parce que ça nous plaît. Moi, je ne sais pas comprendre que tu es conscient que si j'ai échoué, c'est pas parce que je voulais échouer, mais c'est parce que je n'ai pas eu de très bons collaborateurs qui pouvaient m'aider à concrétiser mes rêves. Tu as avoué et le peuple congolais était un tout petit peu apaisé. Ils ont dit que non, c'est Messie au moins. Malgré c'est un chrétien Adam, mais il a quand même avoué. Accordons-lui une chance. Dans le souci de voir le peuple congolais va vivre le peuple. Mais bizarrement, lors ya kotinda bakombo, ndeko Kabila akotinda biso be bakombo ya bato basaki ya shoto. Kotuna motuna wana eza risque to ironie tokosaka na peuple congolais? Merci beaucoup, ndeko Alvin. Tokomi na suka. Yambo ete toshite, tokoki koshite boye te, faut tolobela makambo eza vraiment question d'actualité, parce que na préféraki eza na suka, parce que y aura à développer sur ça. Dossier Théodore Ngoyi Martin Fayulu, lelo oyo outi komarteler, olobi obeti lisolo ya évêque Mukuna. Eza mabe te soki mutu azalaki na ignorance, après azongi. Toyebi biso nyonso ke Théodore Ngoyi azalaki mpe candidat na baélection présidentielle. Lelo oyo tomoni akombe ye mpe akoma kocritiquer Kabila na ndenge na ye, kasi lelo tomoni présence ya Théodore Ngoyi na côté ya Martin Fayulu, oyo esali trouble, esali mpe ke siège na ye ya ECiDé basaccageant par des personnes inconnues. Mais baomona Lamuka bakoaccuser UDPS, balobi te eza UDPS, selon bango nde bakoaccuser UDPS, mais wana eza information selon bango. Kasi lelo présence ya Théodore Ngoyi na Martin Fayulu créé trouble, et puis surtout nde balobaki likambo ke ya président de la République a violé constitution. Président Fatshi alobaki pouvoir na ye ezali ya violence te, akotravailler te lokola régime passé ndenge ezalaki, état de droit, liberté d'expression. Lelo oyo balettre ya kotambola, baporte Martin Fayulu na Théodore Ngoyi plainte. Ndeko Alvin, yambolela biso, explique biso nanu dossier ya Martin Fayulu, Théodore. ECiDé nde nini? Parti ya Martin Fayulu. Ah, et après il y a député national. Madame, nakoba peuple congolais boye, nakobanda na question suka mpona conclure na oyo ebandeli. Soki otali démarche ya ndeko Martin Fayulu, otali démarche ya bandeko ya FCC, otali démarche ya bandeko ya Lamuka, okomona dénominateur commun. Dénominateur commun, tala, ce sont de mêmes pratiques. Bandeko ya FCC bakosala, ce sont te nde baaccuser UDPS na bamissile na Kingabwa, bamissile, je crois on dit bamilice plutôt, j'allais dire missile, nakoloba ngo bien mingi mingi milice, bamilice. Ce sont te bango nde baaccuser su UDPS, même dossier ya bamilice na Kasumbalesa. Lelo oyo toye kodécouvrir ke bamilice ya Kingabwa baza ya mama X, lopangu wana eza ya mama X. Nakotanga nkombo na ye te, me bavideo ekotambola. Tala, tolali, tolamuki, même pas 4 jours, le gens de l'FCC bakoaccuser UDPS ke ye nde moto aza auteur ya bamilice. Les gens de Monsieur Martin Fayulu, kombo ya parti ne nini? Soki Biside, nayebi yango ata malamu te. Voke mwa ke parti mo eyebani te, Ecidé. Balobi ke parti na bango ezalaki saccagé, siège na bango saccagé. Banani? Bamilitant ya UDPS. Dans la dénominateur commun moko, nakotuna motuna oyo nga namoni na bililingi, nakanisaki ya ligablo. Yo ndo akoapprendre nga keke siège ya parti politique wana eza siège. Namoni yango na couleur ya bleu wana ya ligablo, mais navandi wana te. Nalingi nalakisa peuple congolais boye. Vous voyez le gens, monsieur Martin Fayulu, monsieur Todor, monsieur Jean-Pierre Bemba, monsieur Moïse Katumbi, monsieur Matungulu, monsieur Muzitu, tous ces gens-là, ce sont des adeptes de monsieur Kabila. Peuple congolais, elandanga na oshite awa. Vous savez, oyo tokomona lelo ezali obe na mission, objectif moko, c'est de effacer l'UDPS na scène politique. Eza plan oyo babanda yango depuis Genève. Mais c'est Kabila, na 2015, aluka asala passation au pouvoir par force, na souci ya koluka komodifier loi électorale, komodifier constitution. Peuple congolais atelemela ye, alobi ekosimba te, parce que ndeko Kabila azalaka na besoin ya kotika pouvoir te. Et lorsqu'il a commencé à réfléchir comment maintenir le pouvoir, il s'est dit esengeli na modifier constitution. Peuple congolais abima na mois octobre soki septembre, eyai confrontation entre police ya monsieur Kabila na peuple congolais. Nde esalaka ete papa Kengo Adondo, pour une fois dans sa vie, il a bien réfléchi, aye kodécider ayi boye: loi oyo ekosala nini? Ekoleka te. C'est là où monsieur Kabila a compris que passer gérer le Congo par force ekomeli nga impossible. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut rencontrer le faiblesse de monsieur Bemba, de monsieur Katumbi, de monsieur Fayulu. C'est quoi leur faiblesse? Eza mbongo na bolingo ya pouvoir. Nde ndeko Kabila, sachant que l'article, je crois, 70 ekoloba que le mandat du président de la République eza renouvelable qu'une seule fois, alors que monsieur Kabila avait fait déjà trois mandats plus 3 ans, vous voyez, il s'est senti contraint. Qu'est-ce qu'il s'est dit? Il a dit Fayulu, Bemba. D'ailleurs, Fayulu na mambo alaki nsima, ayengi Bemba, atindi bato abi Bemba nga akopostuler te na 2016. Moyen nasalisa baélection eya te, bino nde bokopotana, boaccorde ngai glissement ya 2 ans. Pendant ce temps là, le docteur Etienne Tshisekedi était vivant. Au cours ya banégociation wana, connaissant le faiblesse de Bemba et consort Alexei Bango, nde batindela biso les gens comme des Théodore Ngoy, les gens comme des Martin Fayulu, na objectif ya kokende koinfiltrer l'UDPS, mpo ndeko Kabila, lokola azalaki na besoin ya kotika pouvoir te, ayaki na besoin mpe ya koorganiser baélection te mpo Bemba to Moïse Katumbi to Kamerhe abima président, mais azalaki na besoin ya koorganiser baélection mpe mpo ye moko as'impose. C'est le skizo oyo amonaki ezalaki ya kosani ya korencontre faiblesse ya baBemba na baMoïse Katumbi. Alors nde boye okomona, tant docteur Etienne Tshisekedi akufi, après avoir baconclave ya Saint Sylvestre, consort et tout, docteur Etienne Tshisekedi akufi, peuple congolais baloba na bacandidat nyonso to boréunir obe candidat moko oyo akosanctionne candidat ya ndeko Kabila te. Bakenda na Afrique du Sud. Madame, tala esika siko complot ekomi elengi. Bake na Afrique du Sud. Pendant ce temps là, Moïse Katumbi bloqué na Afrique du moyen eza te, parce qu'il avait des problèmes avec ndeko Kabila en justice. Bemba na CPI, akozela jugement ne dernier. Baconclure sur huit critères ya candidat commun oyo akobundisa candidat ndeko Kabila. Ntango baye na Kinshasa, ndeko Kabila na souci ya koorganiser baélection te, te ya kopusa abini tokokende na baélection na ndimi, me tokosala na machine ya vote. Et les infiltrés oyo ndeko Kabila tinde bona opposition esa bino bokotelemela machine ya vote, po ntango bokotema machine ya vote, bokopermettre ngai nasala nini? Mikolo epusana, yo Bemba okozela jugement no ya nini? Ya CPI. Pendant ce temps là, Moïse Katumbi mpe akozela problème ya Moïse Katumbi. Ngai nde mokuu na montaki mpona kodistraire peuple congolais, tosali, tokobongisa, ebotika yanga lisusu 2 ans ti 2018. À ce moment là, bino bokokende na bino na baélection, nga nakosali nakotika, parce que soki totiki UDPS na pouvoir, connaissant la volonté politique de l'UDPS akoka kochanger Congo, tokobosana masolo ya pouvoir mpo remise et reprise Tshisekedi, UDPS bakosalaka na Jésus Christ. Vous voyez, nde ntango ndeko Bemba atali ete. Souci ya ndeko Kabila ezalaki komona ye azala candidat na baélection, mpo Kabila abaki akopostule te. Bemba atali, awuti se mpe aye, bato bayambi ye. Bemba bi ye nde akogagner baélection. Bemba accepté, en détriment ya komona UDPS postule te. Nde babi mpo boréussi plan, bino nyonso bokotelemela nini? Machine à voter te. Et pendant ce temps là, ekopermettre ngai nazwa excuse, parce que Kabila nde kosubir pression ya bamindele. Mais le blanc était prêt de financer les élections. Kabila dit qu'akoorganiser baélection nini? Ye moko, mais avec la machine à voter. Alors que M. Kabila ne voulait pas organiser les élections, madame, si tu te souviens bien, vous allez voir que le machine à voter, ndeko Kabila, pendant à passer à la commande, dans le centre mosusu, la machine à voter, ça et comment? Parce que ndeko Kabila trouvaki machine à voter lokola excuse mpo na ye koorganiser baélection te. Pendant ce temps là, d'ailleurs, basalaki cope na babemba, baboya machine à voter mpo ndeko Kabila apusana mpo baélection esalama te. Lorsque molimo ya Tshisekedi elamusi Félix Tshisekedi, Tshisekedi alobi: avec ou machine à voter, tokosala nini? Tokokende na baélection. Nde esika plan ndeko Kabila ebebaki. Nde esika omoni charte ya makambo ya huit critère, basalaka nini? Batiango akote. Babi lokola UDPS azwi position oyo, ce qu'il faut faire, il faut réfléchir comment maintenant kosala nini ya kobimisa candidat commun moko oyo ya koincarner volonté ya na machine à voter, tokokende baélection te. Pendant ce temps là, l'UDPS akozala lisu na liloba kosala nini ya koloba te. Pourquoi? Parce que candidat oyo bokobimisa akowuta na famille politique ya UDPS te. Lorsque baréfléchir na bakabale na bango, ils se sont dit, parmi les candidats bazalaki, base servir na mwa mwana oyo abandaka koya infiltrage epa docteur Etienne Tshisekedi, Martin Fayulu. Pourquoi? Parce que bataki ete Kamerhe aka crédible te. Martin Fayulu s'est déguisé en ange de lumière. Tolekela na nzela nani? Ya Martin Fayulu Madidi, alias Aboubacar. Oui, alias Aboubacar. Nde na boye batali, balobi Martin Fayulu kwa na base te, facilement toki kosala, toki komanipuler, parce que connaissant baorigine ya Martin Fayulu, trahir ekoma momesano ya vie. Martin Fayulu kotrahir eloko ndenge alobaka bonjour na ntongo. Martin Fayulu, c'est-à-dire omoni Martin Fayulu ya ndenge olengaka, alobaka ke Kamerhe, il dit Kamerhe, il est sincère lorsqu'il dit que bonjour. C'est ça avec Martin Fayulu. Martin Fayulu, il est sincère lorsqu'il dit que bonjour. Pour preuve, madame, Martin Fayulu aka allié ya MLC na 2006. Nani amemela biso bafulu na Congo, na Kinshasa? Ya Martin Fayulu te? Vous voyez, Martin Fayulu a trahi MLC. Wana akozongisa bato mpo bacomprendre. Ntango nakoba Martin Fayulu n'est pas honnête, nakozongisa bango na histoire. Martin Fayulu a trahi ça MLC en détriment de André Kimbuta. André Kimbuta ayaki allié Martin Fayulu, ayaki moto apepe ade te. Ya mibale, madame, nani abotola ba Jean Claude Vuema dynamique de l'opposition? E Martin Fayulu te? Ya misato, madame, na 2011, nani oyo atelemelaka docteur Etienne Tshisekedi lorsque Tshisekedi a dit que bato nyonso tu bayaki eli au travers slogan na effigie na nga basala nini? Basiége te, parce que kosiége na parlement eza korenforcer bainstitution ya ndeko Kabila. Bobima. Fayulu nde tatemela Tshisekedi te. Abosani ke soki azwaka 8000 voix mwa ya mawa mpo atiaka effigie ya Tshisekedi na nsima, abi nini? Ma base m'a demandé de faire quoi? De siéger. Je me pose la question: quelle base? Martin Fayulu te? Nakota biso ya suka, Martin Fayulu abotola ECiDé biloko nyonso. Martin alobi na yo. Tika boye, ndeko Alvine, tokomi na suka, mais barévélation mosusu ekomi kobima, ya même pas moyen. Onésime, mpesa biso quelque temps. Nalobi na yo, ECiDé ezalaka ya Martin Fayulu te? Ah bon? Nalobi na yo, ECiDé, madame oa journaliste d'investigation, va mener des investigations. Eza nani? Comme ça je vais mener des investigations. Mpe wana mokolo professeur wana campus oyo alobaka mingi wana, kimia kimia boye, malili malili, ECiDé ezalaka ye. Kende oluka kombo aka na tata moko aka wana na eloko na bango basala nini na bamartin Fayulu. A papa mwa mokolo na otanga komona ya te, aza professeur na campus, alobaka malembe: eh, cher compatriote, oyebi ye. Plus loin encore, connaissant baorigine ya Martin Fayulu, bamona eke Martin Fayulu alokwa renard oyo aye récitation de corbeau, le renard te. Tokoutiliser ruse ya Martin Fayulu, pas na souci ya komona Martin Fayulu akoma leader, pas na souci ya komona Martin Fayulu azala candidat commun oyo biso peuple congolais asengaki biso po asanctionne candidat ndeko Kabila, mais na souci obe moko ya koexploiter. Mayele mabe ya Martin Fayulu na souci ya korencontrer volonté politique selon monsieur Jean-Pierre Bemba ya bango na Moïse Katumbi, mais selon ndeko Kabila mpe ayaki na carte na ye, ezali kofaciliter glissement. Omoni, bamikotisa na jeu moko boye oyo lelo ecréer bango mbutu mbutu. Alamuka, bakokokana te. Bemba, Moïse Katumbi ont voulu se servir de Martin Fayulu pour retarder les élections. Pendant ce temps là Moïse Katumbi akozela jugement ni awa, Bemba akozela jugement ni na niveau ya nini, ya CPI. Wana plan ndeko Kabila alakisaki bango. E ndeko Kabila, pour lui aussi, il s'est servi na bafaiblesse ya ndeko Moïse Katumbi na ndeko Bemba mpo na koorganiser glissement na ye. Vous voyez, ya kovanda na pouvoir sans pourtant organiser baélection. Alors Fayulu mpe, pour lui, il se disait quoi? Ngai nde naobima candidat commun kopo toyokanaki après être élu, 2 ans na koorganiser baélection, na koorganiser te, na kobalukela bango mpo nga naka caméléon. Base faire avoir na bajeu na bango. Objectif ezalaki moko. Pourquoi? Parce que soki batikaki UDPS azala candidat commun, bastratégie nyonso baélaboraki, moyen ezala mise en place eza te. Nde na boye, il faut koutiliser Martin Fayulu oyo aza na base te. Au travers manque ya base na ye wana na faiblesse wana, tokoyeba lolenge nini ya kosala, ya koexploiter ye. Objectif ezalaki ya koorganiser baélection te, objectif ezalaki ya koretarder baélection pour que Bemba azela jugement, Katumbi azela jugement, ndeko Kabila anticiper prolongation ne na pouvoir, UDPS ezala monoko ya kokanga. Parce que à ce moment là UDPS mo aloba avec ou sans machine à voter na osani na okende na baélection te. Pourquoi? Parce que candidat commun abimi na UDPS te. Na moment na monoko ya opposition mobimba ekomi nani? Martin Fayulu. Soki UDPS ameki kobima na kati ya alliance wana, à ce moment UDPS nda kobima lokola traître. Omoni plan na bango nde ezalaki. Donc c'est à dire soki UDPS ameki koretirer signature, peuple congolais akosani, akovomir ye. Pourquoi? Parce que pour une fois, les opposants ont voulu dire un mot pour sanctionner les candidats de M. Kaoula, Kabila, mais UDPS a voulu trahir le peuple congolais en détriment de Ndeko Kabila. Omoni plan na bango ndenge ezalaki. Malheur à eux, parce que la Bible dit: les malheurs atteignent souvent les justes, mais l'Éternel en délivre toujours. Pendant bazo monter bakabal na bango, Dieu avait un dernier mot. Dieu savait que le changement a un nom, s'appelle Félix Tshisekedi. Lorsqu'ils ont monté leur cabale, malheureusement, cabale na bango récité. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Conflit na bango. Lelo Fayulu a compris que grâce ya ba Moïse Katumbi bautiliser ye, akomi leader. Les Moïse Katumbi ont compris que Fayulu lokola akomi leader, bango bakomi koperdre leadership na bango. Alors comment faire pour faire taire Fayulu mpo bango barécupérer leadership? Martin Fayulu okoloba lisusu vérité des urnes te, parce que vérité des urnes nde moto ekomisa yo leader. Vérité des urnes nde moto esala nini? Esalake bato basala nini? Balanda yo. Bandeko Bemba kwaka mayele mabe na Katumbi babino, il faut tika makambo ya vérité des urnes wana, tosoutenir Félix Tshisekedi. En réalité, bakosoutenir Tshisekedi te, madame. En réalité, eza baintérêt na bango. Vérité des urnes na Fayulu ekodéranger bango. Vous voyez, Fayulu batala bi bato maye mabe ngo obeka vérité des urnes, parce que sekela succès na nge eza obe vérité des urnes. Nomoni mbilinga mbilinga ekoti kati na bango, bakomi koboma. O Fayulu alobi ha, Bemba kuna alobi be ti mpo bacoincer, bakomi kosenga ye banyongo. Ozomona, c'est-à-dire base faire avoir na bajeu na bango. Wana eza mamba. Nalobi nyongo ya lokuta, 40 000 ya mama Yvette mpe ya lokuta, 40 000 $ ya lokuta. Nakotuna, obosani ke Father House bakangaka yango mpe bande kofuta baimpôt te? Ça, c'est un président modèle. Nous voulons avoir un président de la République oyo ye moko afutaka baimpôt te. Akobosani ke na nzela ya baimpôt nde batongaka mboka? Okolobenga makambo ya lokuta. Obosani ke président de la République nde moto agrasaka ye, nde bafungola Father House? Nakotuna yo na bililingi awa, nakopesa ndeko koelisa yango. Boketi akoloba Fayulu azwi mbongo la Suisse, Fayulu azwi mbongo na Suisse. Nakotuna, Fayulu aye awa na Sainte Thérèse, amemeli ata bamilitant na ye ata bamasque te na bagel douche, babenga oyo lave main. Nakotuna, mbongo abombi na banke kuna na Suisse, nga te Boketi alobi yango. Peut-être mbongo wana akomaki mokanda na baorganisme nabi, peut-être bandimi basoutenir ye parce qu'asalaki 5 mois libanda, connaissant qu'au Congo nous avons pas des appareils, nous sommes vraiment nuls na domaine ya sanitaire. Basoutenir Fayulu, azwi mbongo wana bombi. Fayulu bimisa mbongo, eza mbongo ya leta, mbongo ya leta oyo baorganisme basoutenir biso. Boketo akoloba na kopesa bilili wana, oloba yango nde kotalisa boye. Nga nakobeta se tomoi moto kwa nga. Moto kwa mbemba, ata nakangi miso, ala kolota so namoni esima président Félix Tshisekedi na sutuni na ndoto, mokonzi keba. Moto kwa Moïse Katumbi, nakondima te. Ye kutu nde nyamo aliaka lisango, il s'est déguisé en ange de lumière. C'est pour te dire, omoni Bemba, omoni Moïse Katumbi, omoni Fayulu, silence na bango, mécontentement na bango face à badiscours à Fayulu, c'est pas parce que bango balingi basoutenir Tshisekedi. Ce sont celles-là qui sont faibles en esprit qui croient à leur silence. Mpo na biso, molimo ya Tshisekedi evandi kwana. Biso toyebi ete vérité des urnes na Fayulu ekosala bango motema pasi. Pourquoi? Parce que bango balingaki batrahir Félix Tshisekedi na souci ya koretarder baélection, pas na souci ya korencontrer volonté ya peuple congolais. Bayaki ete bopesa biso candidat moko, mais na souci ya korencontrer basoif ya pouvoir na bango, base servant na Fayulu mpo badisqualifier UDPS. Comme la Bible dit, le malheur atteint souvent les justes, l'Éternel délivre. Nzambe asali siko confusion nde biloko oyo Nzambe asalaka na histoire ya Moïse te. Nzela oyo kaka bana Israel balekaki wana, banguna baye kolekesa ye nini, emeli. Merci, ndeko Alvin. Po toshite, mot de la fin par rapport ya plainte oyo lelo ba lettre mo eza kotambola na baréseaux sociaux, baporter plainte contre Martin Fayulu na Théodore Ngoy. Madame, omoni, soki omoni plainte wana, soki otali na nsima na ya une main noire, nakoloba no boye: lelo oyo, parmi bastratégie mosusu oyo baennemi ya peuple batia en place, eza komatisa to ya tribalisme. Vous voyez, omoni plainte ya Martin Fayulu ezali comédie pure et simple. Ata bayebisi nga moto aporte Martin Fayulu plainte aza moto ya UDPS, nga nakobalie mbongo. Pourquoi? Parce que souci na bango eza ya komema mboka na crise. Baza kose servir na biloko moko ya mike mike oyo bino bokonéglige mpo bamatisa tribalisme. Yo omoni te, baporte mokia plainte oyo banani? Les ressortissants de Bayaka. Soki otali baressortissant ya Bayaka wana, oyoka ono muyaka ya Walungu, o muyaka ya mboko ya nani, vie na biso molio alala bapongi na assemblée, alaka mutekoni, muyaka ya Batetela, ya Basanku. Soki olandeli bato baza nsima plainte ya Gabriel Mokia, okoka baressortissant muyaka ya Sankuru yakwa nde bakomisa biso Kabila oyo muluba ya yani e Congo mulubaka. C'est pour te dire, je vais interpeller le peuple congolais: ne vous laisse pas manipuler par les politiciens, parce que leurs intérêts sont menacés. Alors lokola baremarquer que baintérêt na bango eza menacé, bino nde bozali monnaie d'échange mpo baretrouver baintérêt na bango eza menacé. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il se sert de vous, il se sert de vous. Bakose servir na bino lokola bayebi ke bwaka bafana kwiti nde bakose servir. Bayebi ke non, tolamusa koto basimbi Martin Fayulu, babeti d'abord boko bamilitant UDPS, basali basaccager siège na ye, ale babimisi plainte. Landela main noire moko eza derrière ces plaintes là. Nakosenga peuple congolais, soutenir Fatshi. Peuple congolais, ne vous laissez pas manipuler. Bato nyonso tu bana bamboka mibale, mibale, mibale. Obe Félix Tshisekedi ya mboka moko, Bemba aka congolais, papa ne portugais, Moïse Katumbi, j'aurais appris, aza congolais, aka mpe na italien, Kamerhe, j'aurais appris, aka congolais, ape tutsi. J'aurais, j'ai dit ça na condition j'aurais appris. Ndeko Kabila, toyoki aka congolais, aka mpe aire moko koka des fois alobi aka tanzanien, mpo anda kokumbe kote mosusu okoyoka ono aka mpe tutsi. J'aurais appris, soki olandeli Muzitu, j'aurais appris, aka congolais, aka mpe centrafricain et ouest africain. Nayaki kuna na West Afrique, baka kobenga ye Muzitu alias Traoré. Okoyoka seul Félix Tshisekedi nde aza congolais. Sikoyo kaka mingi tokoyoka bakoluka mpe balamusa débat ya tribalisme. Okoyoka bakomba koloba Tshisekedi ya angolais, mpo déjà makambo wana nakoyebi so ngai nalobaka makambo, ngai namonaka makambo mosika. Okoyoka bakoba mama Marthe aka angolais. Okoremarquer baya koloba biloko wana nyonso. Pourquoi? Parce qu'ils ont compris que leurs intérêts sont menacés. Ils savent que baya nde mission ya koaccomplir objectif oyo baburundais, barwandais, baugandais baconfia bango. Susa bango eza kobotola biso mabele. Nde omoni bakolamusa débat ya batribalisme mpona koyeba ke UDPS eza seul parti oyo ntango ezwaka pouvoir ememaka bambilinga mbinga na kati ya mboka. Nde nakosenga peuple congolais, ne vous laissez pas manipuler, car. Le destin de ces pays, l'histoire de ces pays ne peut que s'écrire au travers vous tous.